Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na Nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke pa ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata zwa manduki ya boma ye te. Oh la vie passe mawa oh la vie passe mawa. Oh Congo passe mawa oh Congo passe mawa. Oh liwa passe mawa oh liwa passe mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba maman ba télé. Oh nziam tat, kalkan nziam. To sali nini pasi mawa to yibi nini pasi mawa to lala wapimba ya kondima. Tolamoki lobi tokutana pona kopesa elombe Nzambe merci. Lelo na kotalisa biso na mokuse sima na kobondela pe koyamba pona koyoka moko na moko mibeko ya mokili na mibeko ya Nzambe. Eloko tokozwa to partager biso nyonso awa sima tokopesa Nzambe na biso merci. Amen. Amen. Tozali na mokili oyo biso na bino toyebi kezali na un bon Dieu oyo akela mokili oyo biso nyonso tobotami toye kokuta mokili. Kasi bato yo biso tokuti na mokili bato ya mayele mabe, autrement appelé ba désobéissant. Boyokaka bazobenga bango pe ba antichrist, bazobenga bango ba anti-parole, les ennemis de Dieu, les ennemis de l'église. Baboyi oyakeli bango baponi ekelam, tu es le diable. Alors, batwana baye na mokili basali pe mibeko na bango pour que mibeko wana ebanda kotambwisa bango. Basuki kaka na mibeko wana te ba keti na niveau ya kosala bitumba ya kokombattre oyo akeli bango. Bref, Nzambe oyo to mesana kobenga Nzambe oyo eza lokola non commun mazana ba non propre o ba révélateur bazwaka révélation pona kopesa bato na mokili. Et le nom propre de Dieu de yango et pesaka ba solution na ba problème na biso. Alors tango bato baye na mokili ba créer
ba zone na bango, ba réseau na bango, ba réseau ya mokili, les réseaux qui s'opposent na nguya molimo mosan, lokola réseau ya sorcellerie, réseau ya monde ya molili, ya mondele, ya chinois, ya de gauche à droite, réseau ya bateau yo makomi le bike ba forma ki tour de Babel, balobi biso fo nkolo to kutana ye to kokana ye to talise que ala tozwi ndako na mabele me yango yo emati ekangi mapata, réseau ya bato wana. Bato yango tango baye na mokili, imaginez-vous oya keli biso les grands créateurs ndenge tobengaka na vengeance selon révélation, bato milimo mabe baboyi ye babando lakse mosapi babaki mwana na ye na ekulusu, sikoyo tokanisanga na yo oyo akeli yo baboyi ye na bato ya mokili. Siko mituna question ebongo ngai kutu moto na saleli bato eloko te bakosala nga nini? Amen. Amen. Et Nzambe pe a gardé position na ye. Atalisi pe bato ke mokili eza pamba, mokili eza eloko te, mokili eza vanité de vanité, mokili eza lolendo ya pamba. Na suka ya histoire na komema mokili na jugement pe na kozikisa misala ya mokili. Nzambe a gardé position na ye, apesi bato oyo yazali, mokili pe a gardé position na ye, a présenté pe bato oyo yazali. Or mokili oyo azo présenté bato oyo yazali azali pamba parce que auti epai ya mokili. Amen. Amen. Auti epai ya mokili. Awe ezali catch américain te, boxe to karaté, que maître apprendre yo ti oye kobeta ete. Nzambe ata oyekoli na ba dimension nyonso okoleka ya te sika mote. Amen. Amen. Alors tango nkolo amoni ke mokili est débordé, bato ya keli ba débordé, atindi bango mission bake ko bebisa, a garder position, abandi ko yebisa bato sikoyo comment boko vivre na mokili ndenge mokili poli, ndenge mokili bebi. Alobi ngai natikali ville de refuge na bino. Lolenge nyonso mokili bakoluka bino bosala demi-tour, boya vers ngai, soki na simbi na bateli moto akobotola bino. Amen. Amen. Na kati wana bamisu batosi, na kati wana bamisu pe baboyi, baros chrétien baboyi, baframason baboyi, banganga kisi baboyi, bakachere baboyi, bandoki baboyi, bandoki ya village na bino pe baboyi. Ezalaki na ndeko moko ya Montetela ayebsinga lobi epa na biso kindoki tobengaka yango intelligence, mayele bongo mais epesi biso mayele te ya kobima na bapasi oyo. Alobi intelligence, nayebi te intelligence ya koboma moto to ya mfotoma. Tozali na papa moko ya pasteur ya Moluba, abengi nga nakende ko même sa prière na église na ye koteya, tokei tobeti prière na système ya vengeance, prière eleki makasi.
Papa n'a dit, hé, papa, kata prière, kata prière, kata prière. On dit, moi, na yaka yaka. Alors, il y a Sanzambi na yo wana batela yo malam. Banjelu na yo wana ba batela yo. Ngai naza pasteur, mais naza ndoki. Natuni oyebisi ngai yango po passer na délivrance. Alobi te epa na biso kindoki ezali pouvoir. Moya kotika yango azoyebisa nga vis-à-vis azalaka likolo. Kindoki ezali pouvoir. O bakoko batikeli biso moyen natika yango ezate. Abandi koloba makambo. Alobi makambo. Alobi omoninga na pasteur tel, omoninga na musali tel, tozalaka lokolo moko. Soki otali bato azotanga bakombo, batombwama mpe etuluko ya bato elandaka bango mpe lokola papa pasteur, nzoka na butu, à part bakilti ya moi, na butu lisusu, bapumbwe lokola ba chauve-souris, ruru bake na kilti ya butu. Matongo koya église plein. Zoka ezana be église na mokili etondaka ledi ya mvutema. Etondi te pona molimo mo santo abengi bat, mais etondi pona mvutema. Mais quel malheur que yo mwana nzambe mvutema ezuyo pour se retrouver na kati ya biloko. Amen. Amen. Anda mokolo wana alingi lisusu te nakende priere pa na ye or ye moko moto abengaki nga biso na ye besprit ekokani te eza na mibeko ya mokili na bato bazolanda mibeko ya wapi ya mokili na eglise ya bandoki bandoki bazali kobeir na mibeko ya eglise na bango eglise ya nzambe mpe bana nzambe baza kobeir na mibeko ya nani ya tata na bango yeba eloko wana. Alors bana nzambe il faut babunda bitumba po ba remporter ba victoire devant ba mibeko ya mokili. Ezala na monde diabolique, eza na mibeko, eza na ba ordre na bango oyo esengeli balanda. Okoyoka kuna chaque mois faut bapesa sacrifice ya tabate ya memete me ya nani ya mutu po bazwa materiel mbongo mutuka ndako na monde wana komona pe moi jeune akoti na monde wana azosilisa bato na famille miso ya bato nyonso eza na mutu aza na suki ya pembe zokaka jeune moko ya bino autosilisa beti bapropose ya kota na monde wana akoti abandi koboma miso ya bato nyonso na noko oyo atikalaki wapi na mboka. Amen. Amen. Bien-aimé, attention avec le monde. Et monde ya bato yo babuki mibeko ya nzambe babebisi étoile pour suivre les diables bakomi na kanda na jalousie. Pona nini bakanisaki ndenge bake kuna vie ebongi basutuki ke bake ko se retrouver na kati ya boloko na prison ya makasi ya mabe epesi bango kanda na bebisi étoile na silisi bato alors bakomi méchant na biso bato totikali to bateli étoile pe to bateli relation entre biso na nani mokili. C'est pourquoi soki bino bana nzambe bozotika bourgmestre sataniste, gouverneur sataniste, gouvernement na maboko ba sataniste, présidence ba sataniste, boye bake ba satana bako sala réunion po bazala bien bango na bango ba détruire nan bino elingi kolobake
mabele nzambe moto akeli. Les enfants de Dieu faut basa l'effort, basa la lutte, yako gérer mabele oyo nzambe asali nini apesi biso. Poto battre la kimia na biso. Amen. Amen. L'entreprise botiki DG sataniste, chef du personnel sataniste, tel sataniste, sentinelle la porte ndoki. Basana bami beko na bango. D'ailleurs dès que ozo kota po kende ko kitsa demande, miso na bango a ténèbres wan ezo mona déjà que oyo aza ya bisote. Mwinda moko ezo pela kuna epa na ye oyo moto ya ba Yesu. Na soni kitsa demande. Tu as fait quoi? Tu vas quelque chose à l'okuta. Tango zopesa mukong. Basi dossier na yo. Babwaki kuna. Babi oyo akoya ko bebisa misala na biso. Misoki déjà ya société. Mwana na nzambe. Mondimi na Yesu masi. Mondimi ya vengeance. Asi avandi wana. Pe asa mwana ya révélation. Tango azotala oyo azoya wana sataniste. So akoti awa société baby. Oya soya wana mwana na nzambe bana nzamba kozwa kimia mokileza na bitumba mibale. Quand vous laissez bana satana ko dominer mokili ezali na souffrance na bino na désavantage na bino, et quand vous luttez pour na ko gérer mokili ezali na avantage na bino. Amen. Amen. De oyoki Christ alobi na bayekola ye boke na mokili boko misabato bayekoli bayeba makambo oyo bayeba bonzambe mwinde pelela bango pour que bozala l'aise. Amen. Amen. Ma sœur bala kaka mobali ya misala mabe yoza na misala mabe te okende koyoka ndenge okoyoka libala ngai na bololo otikali na ba mauvais souvenir na vino mobimba lokola libala ezalaki eloko mabe. Eloko moko te nzambe asali eza eloko mabe. Libala eloko malamu. Mais problème ezake mwana nzambe ake kobala mwana ya nani ya Satan. Alors Satan alobi tika na monisa ye boale. Atoke prière tango ozong okuta na Satan. Yo uti wa prière na ba prière na bino wana. Donc okozala lésité. Ngo mona vengeance to sala ka prière moko to benga kango boma bango biso to sala ni to bika. Mwana na nzambe na kombo ya Ana akelo sam azo zonga azo kutana mutu azo yamba ye liboso mwana Satan na kombo ya Penina azo yamba ye na mbotete na jeton prière ango kendaki ozize mango te botaka total bonjour na ye ezali jeton mwana nzambe abandi kolela. Mais la vengeance to lobi makamba bana nzambe kolela ezali. Soki baye na bitumba biso to bundi bitumba baye na moto to ye na moto koleka moto na bango bazwi mbeli to ye na mbeli mopanga ya koleka mbeli na bango. Olie biso to lela na vengeance bango basala ni balela. Est-ce que nzambe asala bana nzambe ka bango balela? Après ok na verset wana limisa bango bazo bate makamba zo sa ezana ndoki ayeba kateka keko loka tango musata nazo finga yo ayebite kazo finga yo azo manke yo ayebite kazo manke yo ayebi kolomoko tozo futela na lopango moko na lobaki ba voisin pe bazo futela kona na sima voisine mosusu finga biso finga ngai do azo fingo na moi azo finga tellement na yebaki famille na ye na lebi problème te na zotala azo finga soki amoni ngai abwaki soi soki ti place na ezali na bureau na likolo na ndako nafukami kaka na lebi Seigneur ndenge nini nakomi mal à l'aise nasali nini ko répondre ngai ete nazwa kimia asali ata ba 4 jours ye peso abandi kofinga banda tongo midi
ti pokwa mwana mwasi wana lemba te bango eza ne don so abandi koswana banda tongo ti pokwa nasali priere wana esali ke place bango babanda futela bazalaki 3 portes voici na ye mosusu aye kokita atoka mai na pompe ntango aye kotoka mai sikoyo ye na ye mwana mwasi wana mwa incompréhension eboteli bango na kotoka mai oyo aye kokita lobi si otoki 3 bidon mai ekokangama pesa mpe natoka bidon moko aboyi azwi lisusu afinga mwana mwasi wana nzoka mwana mwasi afingaki aleki ye na kofinga na koswana na kobeta amonelaki ngai te po biso tolobaka beta na gauche beta na droite siko champion na monde na bango azali magi komona ye bamasusa bayebi ye amen magi ayebisi etala ofingi paster awa tookende ba 3-4 jours ye atali yo soki nazalaki paster mbele na se nabetaki yo après ozoya kobalukela nga omoni ngai abandi ye alobi otelemi lokola ebembe ebembe akotelema nayoki likolo naye kobima na fenêtre nga mpe nasala nini na bando intercede mpo na magi sala ye wana sala ye nga mpe nazwa nini ye nzambe atelemisi magi azwi ye mokolo wana akomi mal à l'aise magi alobi ngaka na monoko te nakobeta so tse teme nazobeta yo obengi mobali no na beti ye mwana mwasi azosauve bato boye ndenge nini amen asungi biso na pokwa namoni ndeko oyo aremplasaka bayere azwaka bambongo aye kokota na lopango alobi ndeko tozalaka kuna alobi nazongisela ye garantie donc basosoli le même jour asengi garantie le même jour omoni ntango azososola nga azomona yango normal azofinga azosala nyonso amoni nga na motema ya mabende sikoyo ntango baloseli ye manduki le même jour asengi garantie abimi butu garantie eyaka kolanda azongi na ndako ya baparent le même jour abimi amen baluki moto mosusu akoti bazwi mbongo bazongiseli topemi tosali nini topemi magi azoyebisa alobi yo ata ngai okutu naza mpoli numero 00 me nameka nakoka kofinga basala ya nzambe te yo zofinga mosala ya nzambe o bato bazotosa nga na yo lemi mwana mwasi abimi azongi 1 mois 2 mois après namoni ndeko na ye aye ya mwasi ndeko na nga alobi limbisa ye aza na besoin bosolola est-ce que ozola na ngai 1 mois après. C'est-à-dire la Bible dit qu'un homme aura semé, il est moissonné. C'est pourquoi bisoba na nzambe sozo sala likambo. Calculer likambo osala. 2 semaines après, robota nini? Amen. Calculer. Makambo nazo sala. Makambo nazo loba na ba de gauche à droite. 1 mois, 2 mois après, ego sala nini? Calculer makambo na osala. Iko bom église te, iko panze église te. Soki na panze église a nzambe, sor na ngai kozala nini? Bande ko calculer. Sala makambo na calcul. Ko sala makambo lokola kayente lokola yudashi te. Parce que bato ba garder bon nzambe. Contact na molimo mosan. Baza ba personne sacrée. Makomye bengi bango bentouchable. Soki oyoki ka lokumu qui atteint à 6 mois dans Nzambe wana bakosala nga nini, tu auras des conséquences.
ata mokili basali eloko te po papa leki no aza magistrat me nzambe akosala yo eloko loi ya nature ekosala yo eloko zala na esengo akozala mwana nzambe zala na esengo akokende koluka elongi ya nani ya nzambe zala na esengo Juda aponi kan ya Satan alobi nateka mwana nzambe nazwa mbongo natia na bank ateki Yesu Masihi sans réfléchir, sans réflexion, nini ekoya après 2 jours. Makomi elobi ke mbongo ango ale ango te, akomi mitelengano jusqu'à tel point que komi diembik. Oh, yo moto teki yeti. Ba kanga ye ba boma ye. E bongo yo singa lisusu ozocha singa ya nini? Parce que moto ya tekaki azalaki une personne sacrée. Alléluia. Amen. Ba Philistin ba corrompre Delila jusqu'à ce que batoboli Samson miss. Mais na fin ya match na film bango bazo kufa Samson miso kotoboka mazo battre bango azo beta bango pour azalaki une personne sacrée. Goliath aye na un pays sacré abeti David aye ko bimela ye. David azoloba na ye osali erreur yakopona obundisa libota ya nani ya nzambe bande konazo encourager yo ndima ozala mwana na nani na nzambe zala ye tikala mwana na ye ata mokili baganye ba immeuble na occultisme na bango eloko te mama kimia ya solo oyo ute pa ya nani ya nzambe kolula mokili te. David azopesa conseil tala yo tata mokolo osali erreur 1 ya kofinga nzambe ya Israel yende mokeli na nyonso ya kofinga libota na ye awa nazo ya ozomona nga lisusu pam nous sommes sacrés un peuple choisi et pas ya nani ya nzambe. Goliath azakuna te matoi mangunge kangami azomona kaka lobi na beta ke bango lelo pe na kosala nini na kobete pino bato boye koli mingi bolobaka chaque jour n'est pas dimanche mukolo wana parce qu'a touchaki un Dieu sacré, un pays sacré, une nation sacrée, ayeko touché mboka ya ba prophète mukolo wana mutuna yesalaki nini ekatanaki nazo yepso mama soki obateli bonzambe oyo okoyokisa masoni te me banguna no bakoyoka soni. Caïn a touché les oins de Dieu Abel, une personne sacrée. Donc, dès que Nzambe a poni yo, a wendre yo, a toza mo pagano, dès que zi occasion on est kende église, oyambi nkolo mokonzi pe mobikis, ondimi o mipesi o sali alliance na Nzambe, o komi une personne sacrée. Oyako simba yo azana problème na nani na Nzambe. Kangama na mibeko Nzambe. Tika mokili na mibeko na ye. Mibeko na ye fin de compte zika ka moto. Nzamba zikisa ka yango. Awa nazotal sabino avantage d'être une personne sacrée. Avantage ya kozala mwana na Nzambe. Ya komitika na maboko na ye. Akotika yote. Akobundelo bitumba. Akokonsime banguya wana nyonso. Botal. Caïn abomi. Abela ke makile sopani. Atika la ko reniete. Kasi ba autorité politique ba bongsa Congo. Amen. Amen. Makila ba santé zogan. Satan a bongsa mboka depuis quand? Depuis quand un président sataniste a ko bongsa mboka? Avec quelle formule? Parce que les satanistes rôle la bango za ko détruire. Hein? Bakabaki mboka na maboko ya Nzambe. Mboka huyo bakonzi bakabaki na maboko ya Nzambe. Na bar na église bango baponi nini bar bazong si liboso nini bar na Yesu na Barabas baponaki liboso nani oyeke sika bar uti na kombo nani omoni bar Barabas mutu na bango kuna pe na Yesu na Barabas olingi nani balitikela biso Barabas en vie momela biso Yesu bango pe babandi bar rezonga boîte de nuit ozoka babango bar rezonga boîte de nuit ça la nini l'église c'est là na out mama tana utango wana ezala kolela ya bato amen biso na Nzambe tozela out na ordre ya nani
Ça, c'est l'ordre diabolique du monde. Les enfants de Dieu obéissent à l'ordre spirituel, ordre sacré. Il y a tata na bango. Alors, les satanistes, base la église na bango font un mois d'août. Mais bananzam, l'église na bango kanga makate. Et ça fonctionnel. Et ça comme ça la kamo ça pour motago kanga yango. L'église ya sataniste bazo de la na mois nin ya août. Après au moins le pasteur a bien fait alléluia. Nous sommes des prophètes de Dieu. Nous les pasteurs va bloquer ya wana basata. Lokuta maman lokuta. Amen. Amen. Ce qui ngana zai mon dimi na place na bino. Na ngombo nyonso ekanga makiao. Na goke nango lisute. Na zote sabino. Si ce qui ngana mon dimi na oke nango lisute. Parce que batali si biso ki en face ya ba problème sérieux. Ba okoka ko bondela bino te. Ce qui nyoka nguma telemina mobeko na ye ba kokoka ko bondela bino te. Kaye abomi. Kende kasi ondimi otikala yo moko nginda. Kaya comme soki akiawa na porta ndako. Bote na bino yo kaye moko na bomi abe. Akeo oh. Yo bomi eti. Yo makila ya mo santo esopani. A comme soki akiawa bolamini eloko kolobezati. Ake kuna eloko kolobezati. Kaya komi akota mata. Après nkolo ya Abel atuni ye kaina wapi ndeko na yo na kela bino bobota mibale wapi mosusu. Alléluia. Amen. Kayen libome eleki tellement yoka réponse. Est-ce que ngande gardien na ye Nzambe otuni osaliye voix invisible etu na yo saliye makambo eleka na mboko butu liso na Nzambe ezosala nini ezoleka na présidence contre Congo liso na Nzambe ezosala nini accord ya FCC na cash liso na Nzambe ezosala nini oyo Kabila sololaki na Félix Tshisekedi ya malamu to ya mabe liso na Nzambe ezosala nini complot bandoki bazosala contre yo liso na Nzambe ezosala nini lokola eza na liso moko ya bosanto emonaka makambo ya mabe linge yela yo yoko bangi loko te po liso wana soki emoni ezwi loboko na go ebundika kuna et empêcher mabe moyen comme la yo avantage les lobbies sur le sambe ozali liso emoni tango amoni yango ka kuna ye moko asala nini est-ce que tal bata mokili basali appareil ok bakoti na appareil au cancer au eloko boy ka kuna na ordinateur ba traiter batake yango bango sans que oleka na opération ya bambeli ka kuna na machine batake yango ebongo Nzambe na yo amone likambo atika ngwe ya verio lelo nkola boy. Amen. Est-ce que zola nangai? Oya kosimba yo abela libo liboma. Oya kosimba vina yo abela libo liboma. Kaina abela liboma. Basimbi Yesu batiki Barabas na moyibi na ye na koboma na ye atikala na mokili. Pona bango soki to bomi Yesu makambo esali nini? Esi. Nzoka boye ko luka makambo. Nzoka bokonzi na bino ekoti na kati ya makambo. Na kati ya ba problème. Et Nzambe bakosela kaye makambo. Ministre akosi, je suis chrétien, je suis de Dieu. Nzoka vrai chrétien. Diabulu. Fin de compte, mais sala no ko bima wapi? Président mokili wako kosa te, je suis chrétien. Bamonte na kenda ko fokama bachelinga maboko. Mam papa komona pasteur simaka mikol. Misala na yo occultisme. Eko sala nini? Eko bi. Bako chaka liboso na yo Yesu na Barabas. Ba ni église, ba le bio par président pona. Décret ya liboso ba zonga na nzela. Église ochena si. Tele frère na biso yo to bandolo basamela. Loku parce que même gazelle tango ke kokuta discussion ya tabana nguma gazelle atali matoi na ye ekokana ya nani sabona ye ekokana ya nani tali tabazoli ya matiti bavandi wana moni taba arimine abandi kolia ngana ye tozosala makambo ndenge moko kibungu ya mulai oyo jar na biso te o réseau na biso te
il faut na sauver ta table. Il faut que muto yo ayeb ce qui vient de mo Christ. Lokuta yako bomba. Pour avoir confiance ya bana na Nzambe. Akosa kibino. Bakaba mboko na maboko ya Nzambe te lokuta. Baka mboka na maboko ya Nzambe na ba personne sacrée. Yo moko occultiste. Ba religieux na yo occultiste. Ozu bango boka bala Nzambe mboka. Nzambe na bino azate. Aho yo kabino te. Na stade aye na yete. Bo pesa ki mboka mokoloni. Alléluia. Alors résultat nango ezali confirmé sili biloko ezozonga na terrain nde tozotala. Or après confinement pour na bateau bayebi Nzambe, il faut organiser culte. Pour dire à Dieu merci. Nous avons traversé des moments très difficiles. Ba mort, ba boye, tu nous as protégés. Yango toye kozong sela yo lokumu merci. Totiki parti de vieux tozo continuer na maboko ya nani? Nzambe. Bar zela nano ata 3 mois. Bato na Nzambe bokumisa nani? Nzambe. Amen. Mais bosali yango te. Botali sibiso même que coronavirus ezalaki théâtre. Ezali molili. Est-ce que vous comprenez? Parce que dans les circonstances, nous sommes comme le beaucoup de gens. Tant que nous sommes à l'hôpital, c'est grave. À Biki, tant que nous sommes à l'hôpital, c'est pas ça que nous sommes à l'hôpital. Pour y te remercier, Nzambe. Ce qui est action de grâce, c'est Ali Bapesi. Pour Nanim, dès qu'on a vu ça, c'est un hôpital. Nzambe a bimisi wapi l'hôpital. Et ça la bonne côté. Libala nangai, papa ekufaki, da Nzambe azongisi yango. Topesa Nzambe merci. Bongo te? Bino il paraît bo uti na confinement ya coronavirus. Olie ya kopesa Nzambe lokumu merci. Oboko saki biso na stade. Bino bo bandi na bozongisa boîte na bar. Bato na bar na bazo sepela balibi wo to gagner église bazela na ute biso bato na bar bache muziki bache mapon zoka wana esprit de mort. Mama nanga amen basimba te biloko oyo eza sacré keba na kombo oyo eza sacré kosimba yango te. Eza na mutu moko azali na mbombo na ye ya molili akoya a partir à sacrifier ki na monde na ye mwana Nzambe a partir à simba ki étoile ya nani ya mwana Nzambe makamne mobulu ekoti makamne bulu yeke sale nini na zotali sabino les gens qui ont touché ba corps sacré na malheur oye comme là-bas kai na komi akitabo akende gauche bato bakomo kimai akende boy bato bazo kimai kaya komi mitelenga tilelo soki to vandi to moni mopepe moko to ya to kimi to benga kango nani kaya wa kaya tina mopepe okota kaya. Amen. Na Babylone basimbi personnalité ya Daniel qui est une personne sacrée. Bato wana bakufa na libula bakosi. Basimbi personnalité à Shadrach, Meshach, Abednego, des personnes sacrées. Bato wana moto esala nini esikisa. Nanzela ya kolongo Égypte ba ya terre promise, Corée, Datan, Abiram, ba fils d'Idia, basimbi personnalité d'un grand monsieur sacré na kombo ya Moïse, mabele fungwa mabasala nini. Nazotalisa yo. Po sepelaka koluke longia nani ya Nzambe. Amen. Amen. Nzambe azu Josué. Zoma pinga na yo. Kende na Ai. Bo betelanga Ai. Po bache temena ngai. Na kati kuna bo simba biloko ya bato wana te. Po biloko na bango eza no sacré. Moyibi moko azali na kati na komo ya an. Ya kan. Vie après c'est ata a an. Pezu bien. A kan na an. E simbi. Bakende kuna a ake koyiba. Amen. Amen. Aye ko bebi salibota sacré ya Nzambe po bazo échec. Ale Nzambe asepeli aka makambo sali za kitoko Nzambe bomiye. Aka nkufi. Amen. Amen. Ke bana kokangama na bato yo ba bebi sakabiloko yeza sacré parce que bato wana bakufa ka bango mokote. Batira kana etuluko ya bato bakufa na bango.
Corée data bira bazuli kantia mabe ya kobundisa Moïse au lieu bakufa ka bango moko bakufa na 250 personnes oyo balanda ki bango. Amen. Amen. Keba na kolanda politique ya mboko ba sacrifier ka bato keba na ba religion ya mboka oyo e sacrifier ka bato sacrifier ka bato lelo na banda kotalisa yo mibeko na nzambe oyo ebatela kabisa. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Wana mibeko na nzambe. Celui qui est à nous est plus grand, plus fort, plus supérieur par rapport à celui qui est dans le monde. Wana mibeko ya nani? Ya nzambe. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié en mon nom. Ils chasseront des démons. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Wana mibeko ya nani? Ya nzambe. Ne craignez rien, je te soutiens de ma droite triomphante. Wana mobeko ya nani? Priez sans cesse. Mibeko ya nani? Je ne suis pas parmi ceux que le diable détruira. Mibeko ya nani? Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Hébreux. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Tango zo bimawa. Nzela nyoso zoke. Kendeka en tant que mwana ya nani? Celui qui te touche, il touche à une personne sacrée. Des conséquences et qu'on peut voir l'école motuna. Alléluia. Amen. Ba finga, ba chola, ba tonga, ba créer musique nyonso contre yo. Je suis une personne sacrée. Fin de compte, bazana résultat. Comment on a passé? Les personnes sacrées baza bato mosusu. Est-ce que vous avez un yango na yebisaka biso ke ndoki yako juger biso te. Quelles que soient tes faiblesses. Parce que nzambe apona yo, nzamba benga yo. Posa la yaye. Ndoki yako sambisa yo te. Hérode a touché à des personnes sacrées où ils allaient apôtre à Yesu Masi. Azui Jacques akati moto. Abeti maboko. Azui kuna kangi. Abeti maboko. Azui décision ya suka. Il faut Pierre asalani. Akwe. Akufa. Mokiba banga ngai. Amen. Amen. Bayoko zo ba petelo. Ba farze ba peksi bango botika boye. Petelo zo tuna bango ngai Pierre. Pécheur ya kinkoli. Mutu pamba. Kuna na mai nane okansela ngai. Minzambe aponi ngai. Alongoli nga na mai. Na solo babimpuka ya mai. Akomisinga mosali na ye. Farisien opekisanga na tanga kombo ya Yesu. Yo moko sala shwa pona na yo na Yesu. Wana Petelo. Nande badota la ngai. Nande badota ngaka. Esi bosibo mona na barenyo ba ministre boya ko benga nga Pierre, nga péché. Mais lelo boko luka ngai ponzami wana komisinga muntu. Après ya ko yesa ngai tika komo na Yesu, tika komo na Yesu. Petelo lobi eye ko ya eya. Neko ba pasteur albi akutana na Yesu. So kutana na Yesu Masia na molimo mosantu. Siboto na ba yebsa. Okozala lisusu esclave ya moto te. Okobanga lisusu eloko te. Bandeko na ngai ya poto o ya vengeance balobaka papa merci parce que kobanga nyonso tozalaki nango esala nini? Esila. Molimo santo affronter yo, akotela yo. Oyo bolobaka que si Jésus-Christ m'a franchi, je suis devenu libre. Akoteli yo. Ba pekisi batro sambe. Yo pe otiki. Okutana molimo santo te. Po molimo santo mutazo episo ke bonde la bako salu eloko ezalaka ye. Soki guide na yo eza Saint-Esprit bako salu eloko te. Amen. Tant esi échangea. Amen. Bango baponi bar na Barabas biso na Yesu Masia. Amen. Toko kima pe bitumba te, toko banga pe bitumba wana te. Yesu aza munduki na biso. Amen. Prière to sala ki kuna te. Yesu munduki na ngai. Amen. Yo pe na munduki na yo. Tokuta na champ de bataille.
David a bêti Goliath. Pour libanga oya simbaki Esaïe Yesu Masi. Libanga wanata Goliath azaboy. Yo boki ya boboy. Nego César, libanga neza na misu. Goliath otiki eboy. Yo boki libanga na si. Bam. Lui yo Goliath osakana dans le vide. Libanga ne kende baloki. Lokola yo ka ikombo Goliath. Ennemi ibando luka. Ti na moto ya nani? Oh. Mais libanga na bamba ki boy. Kote ye ko sala ni ezo luka banguna. Pour basimi des personnes sacrées. Amen. Hérode roi, Hérode gouverneur, le colandre Kimbuta. Hérode azolia minu pour aboma bana nzambe. Hérode azokota ba réunion pour aboma bana nzambe. Hérode azipete la tche mignotte. Ache kraka, akeko tike na boloko. Et le côté, mukuna bobanga te, Nzambe ako défendre yo. Innocence na yo Nzambe ako vundela yo. Nzambe azaya basali na ye. Ata mokili ba ignorer misala na yo mukuna Nzambe akota na livre de souvenirs. Nzambe ako défendre bana na ye. Jamais Nzambe akena na kamba sata. Jamais. Biso bana Nzambe batozalaka na position te. Loko te makangi. Nzambe te. Nzambe akotala mabe ya Charles na malamu ya Charles. Baye na confinement ba pasteur nyonso babangi yanga Charles bandi okumisa ngai abando neto la ngai andimi a risquer vie na ye pona nga Nzambe ibongo pona likambo natika ye nakotika ye te surtout net ngai pe Nzambe tika kotika ngezate pona defendaka ye na baka grave. Amen. Oyebi baka grave ba pesi mobeko kuna et wuti aux États-Unis et quitte France et yena Congo pas d'église. Amen. Vengeance et lobby église c'est ça. Mutaokabola biso na Nzambe. Rien ne nous séparera de l'amour de qui? Attendez que Félix avando na côté ya ndenge na hote. Dans ce beau kantaga ate ya boipo bazate ata ba généraux ba yeba vandi wana batanda na côté e ko fate ya bangote. Eko fatea mova sagani avana. Tata na biso professeur ya motetela wana. Evariste Bouchard. Avana. Ya André Azimanet. Akiti city wana. Mende ye moko. Azul motuma. Il parle de quoi? Kwa ya kopesa communication. Eko fwa panzi. Eko fwa molimo wa vengeance. Eko fwa niati. Ce qui est le bibo, oyatali moninga. Ozotale ni mate za koto. Donc azota la gouverneur bozo opposition. Atali boy, atali service à renseignement. Boy ki makambo ko falo. Atali boy, atali négociateur, atali oh. Boyo kamate, bolinga kamate ya boyi. Yango ekangolaka. Amen. Qu'il te la boy. Et ko famimela na porta sim. Alléluia. Baso luke na porte na liboso. Ase abima na porte ni États-Unis Kasi bonjo Bible ba note la boka ngo chana bolo. Makambiso tote tozo na makomite. Boka ngilanga nini? Kanga Bible soki oza mobali ate. Zo Bible ta minute. Ekofaki. Amen. Amen. Mokoloni ndito bozana bakonzi ba osepela na mate ya bo. Olie ya flatterie. Alléluia. Olie ya ko flatter bango. Ba vandi ba sepel ba lobia mate ya to bandolo ka wapi yango. Gamaliel était pharisien. Nicodème azalaki docteur de la loi. Mais mokolo wana ba pekisi baninga na bango ba pharisien ko bundisa bana nzambe. Balobi s'il vous plaît, botika bato ba évoluer. Pour ceux qui nzambe motabengi bango, bozo sala musala ya mpo ya mpunda. Hérode avandi atindi bato lobby bozwelanga petelo yawa na olakse ke ngade gouverneur ya mabele oyo te. Oza gouverneur te oza échantillon. Amen. Amen. Est-ce que la ninga bien? Amen.
Un gouverneur sans Nzambe a échantillon. Un président sans Nzambe a échantillon. Parce que ndenge bakobete balmus a dendi le col à balo à longueur ne comprendre. Mais un gouverneur dans le Seigneur a kola la pongi sans bagarre. Et puis que tombe kotane langage. Pour na vandi awa na mabele ya nani ya Nzambe tata nangai. Est-ce que ko longo la kobanga kati na yo? Est-ce que ko zwa kimia na motema na yo? Amen. Zwa kimia longa bandoki. Parce que liso yo zetala yo. Za liso moko soki emoni etali emoni matam et nettoyer ba virus. Amen. Eh bien antivirus virus est côté na machine, antivirus est moko automatiquement à détecter virus. Bam, yé moko bande analyse. Aluki virus. Yé moko bloqué. Soki quarantaine, yé. Akangi virus. Oh c'est là yo moko la machine soki oyi. Au fongo la machine, au moni virus. Après à tout yo virus. Antivirus à tout yo. Azawa na quarantaine, na garder. Na bomaye, to na saleni. Ce qui est le lobby supprimé, alors le virus. So le bitike na quarantaine na bolo, au 20 wana, ata 2 ans avant d'avoir. Azo bougete, azana automatiquement. Et bongo nzambe oyo. Majan, nzambe oyo. Maman moko abengi azana nana, il faut ba opérer na kati. Ba opérer biloko e koma ko bima mikolo kala ezalaki te ba mama kala ba kaba ba myon ezalaki te biloko mona ka mwana mwatini ya bota te hôpital myon bukini bo myon ba myon mango e uti wapi myon me komo kota na molili bo mona ngote yiwana ke kota van o kiste oye uti tener nous savons bien le tener bazana makoki ya kozelo ba tio na nzoto pour ba détruire vina. Maman, on a levé papa, j'ai confiance. Alors, bien, l'autre 3 fois, il y a une opération, il y a mis au moyo, na koufi. Nzambe akoki ko sala eloko te. Ali maman nga ya bato pete, nga ka to yebisa yi. Amen. To bonde na biso, to bonde. Alors, papa, prière ekoki. Na epesi rendez-vous te ke lobi prière, lobi na ko appel. Papa ko bakisa te, na bakisi. Lobi na quoi appelle na bakis 17 jours maman abenga to silisi na biso prière médecin na bengi mais to lobi opération no foi salima mokolobo yakana akei ali pa munganga donc souci na bini zaka bo opérer nga boko sala eloko mosusu te. Le bimio moana position ezali moyo bota bon to classé yo vendredi mais que nembango na quartier 1 basala yo échographie abengi papa nga vendredi classement na ke quartier 1 échographie parce que ko bon de la tête na échographie au ko bon de la tête to bon de ake kuna batali échographie kitoko moto échographie oyebisa ye mama kati meza bien naomona kiste te soki yo moko kolinga baopere yo kende baopere azwi nini na ye azongi apesi médecin atali oh azwi oyo ya liboso atali abengi mama. Comment on est lade? Maman lade. Il va papier question. Est-ce que ça sali bien? Alors bika si papier ka isiko yo, to sala ki ka yango. Mais ça va non on a bien té, azu ba jumelle, manette na bango minene wana o batale la ba maladie. Atali. Mais ah oui ça té? Maman on a le bien ah oui ça té. Eza côté ni kati albi o ya liboso médecin lobi keneli sos na centre wana échographie mosos na côté di baya pona niko sili sanga bambongo ko mbongo eza te papa te kende bebi sika batinde échographie bazana ba pourcentage ah papa mingam
bake yake kuna batali munganga lebi mama mota image lebi oza bien c'est bon ça l'opération yo moko des choses na image ko ezo témoigner des choses confirmation aye ko pesa yi munganga lebi mama eloko ngo ezate eloko fo ezala ezali ya milimo amen mama wana sauté Jésus Christ amen Amen. abimika epa ya munganga a téléphoné biso alibi papa eloko te ba photo nyonso ezao nazo ya kolakisa akoti na mutuka banda akota na mutuka bazo ya net motaliboma Yesu azali awa Yesu azali awa tia yako komeseka tozalaki Yesu kaka azali awa bon mama boye ata ba église de noir ba yeba le bitika Yesu abotika ye Alléluia. Amen. Ata bato basangani ba formuler makambo contre Papa Charles tika ye est-ce que maman yako yoka ye au mon niveau faut comme la na molimo mosam amen c'est ce qui moto alingi a toucher relation non nzambe bokele ba vene amen pour ceux qui bakaboli ona nzambe okomi étiquette okomi pambo okomi échantillon bakolia yo ndenge balia kafungwa mais ceux qui nkola simbi mutakolia yo ne yango balinga ka ba troubler yo ba peso passe na motema poka bwana na nanye nzambe tika kokotsa ba information ya pamba de gauche à droite moto ayeli yo lisolo moko ko troubler motema no ko peso ba attention vérifier nanu amen po ténèbres zolinga biso to kufi po soki to kufi bango ba renier na avanda biso to kufa te amen bango nde bat bako sala nini bako kufa Yesu bobaki ne koluso po ngana bik sikonga liso bobo mangai do Yesu akufa ite mais soki akufa ki ne koluso moto abolia yo azate ko elanga sangba oteke ro balenga mosaka na bapu lala pongi chalo koko bosi pourquoi ye alinga banda kolia abande alinga ka azoe bateka zo matawa tamba zo makanga ye makanga non de jete kanga ye après otuni outi yo pokoi kaka wana ndiko kange outi wapi yako luka wa nini yo katsanga na lala kate ngaso ina lali sana oyo sala kanini nazo sili sana lisola tabanangu gazela lebita bazande konangai nguma za ya bisote moyena tika ndeko nanga souffrir asali ba formule lamba yele nyonso poison sa nguma na motam ay parne ndeko nayo ezalaki ndenge nini nguma lobi no ngana la kiawa c'était kweli ngai na benge na lete pendant 6 jours alors azoleka na benge a sauver ngai a sauver yo bon taba yo tango sauvaki contrat na bino ezalaki ndenge ni ya FCC na cash et contrat il makasi wana mboko yi FCC na cash contrat nguma na taba de taba lebi gazelle biso ba makila mabi nazoleka na nga bengi nga na longole nzete na tuni peye yo nguma na yebi makamu na yo yo zalaka boso za na problème okomi wana malamu soki problème okomi libre mula yo ya yo wana musala noko balkela ba yo yebi na 2002 makambo sala ki ba bato aliye bakufa na bango awo bato baye kwende bango tabasu mokila saleni tabo ya kanga to kolongola ete po bayoka kati amen amen tabo yo nguma kangi to kolongola ye te parce que baponi ba baboyi biso amen bakolongwa te okikuta ndoki na motambo tika ye wana zwa lisusu motambo benda sige serré lokolo serré benda ngo makasi jusqu'à ce que batalo nazo yamba Yesu mokonzi mobiki yaka yambisa ye Yesu ye na motambo kolongole nante ayamba Yesu ye wapi na motambo atubeli ye wapi dango ko sentir que akomi lokola Paul kolongole na motambo nde gazela le bon tabana ko bende mato ya près
na sauver ye na bomoni bando dévoiler ye wana toswana na ndeko na yo obimiseli ba page nyonso na miso banguna ezalaka te. Alors yoka Gazelle non oyebi wana mayele oyebi nguma oyebi ngana lokolaka yo pour ça n'obéissance moko oyebi ke yo zala ina trône na Nzambe avant ya na se awa atulie pena avant ya na se yoka ngoma oui effectivement alobi taba oyebi ke yo ngana kokotela yo te ngafona kotela nguma po nguma na lokolaka ye nguma aye ngume makambo ezala ndenge nini bon bozonga na mona kimona meso simana katango. Quelle intelligence! Nguma pe aza position azozong zoka bazong tena motambo po makamne leki mabe o trahir mboka mobimba uzo bozu ya mboka ukipesa Jamalt uyu ya Libanais benjenier batondi au bazokufa nzala bovanda kuna basala nini bavanda takobimisa bango ya kokufa benjenier awa bana IBTP awa bazoluka misala likolo na bino esali nini kura pesanga oyo masuzana pesanga Jamal tazana boloko Yesu bo bouger kuna bo bouger micro pesanga Jamal tazana boloko asala wana koma golia mbongo na biso na bopete te singa ya bafle oyo na sima bouger na nani awa tala koto bouger awa yes bo bouger na longe boye lokote tika ye bandeko batela mibeko Nzambe amen likamni nezoleka nguma zongi Gazelle yepsi taba sima nzeta ngona ede yo total phénomène ngo ndenge ezalaki bato moli kolongola mpe na longe bo che direct akota te ngola wana ale azamu kose yes moni amen yes amen batamba otombola nzete Gazelle aussi na leta ko isela yango makasi akoka ko bouger te toki bati Gazelle ya matile kola nzete wana anasala biyo ngoma oza mo reconnaissant muto aide yo 6 jours ata muto aide ye wana olingi obo mbata pa a juple peta yo depuis quand to koma bandeko na bato leka kuna toke talaka tabaka de marche kaye wana Gazelle yepsi etalio okokuta na mususu na cobra ngana kozala te zwa mayele okute na motam ata zobimisa nini tika ye wana bino bozokanisa ke Satana za muntu akosunga ibo pona nini te Yesu atwake Jida lete Jida ne mourre pas ne mourre pas ne mord pas ne mourit pas yaka Jida na ngai Yesu alobi malheur na mutu akoteka mwana ya nani ya Nzambe mwana na mutu mwana na Nzambe malheur na mutu akosima mwana Nzambe mbongo ngo alia ya ngoti nguma zongi wana batie nzete tamba ke Gazelle epsita ekokite azamolai to baksa nzete bazwi baye awa esimite na mokile banje nguma atikaliwa amen amen bien aimé ko lukato ko na mutambo banguna baza ba sans pitié baza na mawana bisote zala mwana Nzambe ko ya bondela Nzambe na tongo midi pokwa tosa mibeko ya ndako molimo na yo yango ebatelaka biso tosa mokambe na yo yango ebatelaka biso kokimanga te po boma mbongo na yo nga mbongo na osana ngoni
Amen. Ko batindeli mbongo oke bomba bomba. Na osana ngoni. Na nango besoin te. Sambela ka pona mbongo na Yohana. Po mbongo esomba bato ebele. Esomba ba vie ya bato ebele. Et boma pe ba vie ya bato ebele. Hérode a décidé à boma une personne sacrée na butu wana le mystique de Dieu. Et tindi esprit à Jacques et ke bimisi Petelo na kati ya boloko. Le mystique de qui? Et bimisi na kati ya boloko. Tango ba yeko tala moto ngo po ba kanga ba sala mabe azate. Nkolo afongole ba porte nyonso miraculeusement. Simana yango. Nkolo atindi liso Jacques bomelanga Hérode. Asimbi des personnes sacrées. Jacques a dit épée, il y a vengeance. Aye ko vendre l'Hérode le kola motu. Na olingalisi na nzambe mona yo. Amen. E mona na bana na yo. Amen. Liso wane banda ko tala yo. Amen. So akuti mwa ba keti. Mwa ba fuite. A trouver solution kuna. Amen. Et comme pas na yote mais yemo kuna a trouver nini? Solution. Amen. Hérode a décidé, Hérode a suivi ma mesure, Hérode a momi Jacques, Hérode a sauté. La voix d'un Dieu, ce n'est pas un homme, c'est un Dieu. Un Dieu. Mouton a Kelly, Azoba Lukela Basali Nangai. Nkola Moniango. Mais peut-être la bolok a oué le côté. Nkola si a moni. Nkola si a tinda ki ange. Kenena libéré Yangai. Pete loa nkola zo travailler pour une alliance nanan pour pete lo a servi nzambe sans crainte. Pete lo motayi so ba pharisien bo pona entre vino na nzambe mengana poni Yesu Masia. Si mwana mobali ya bonzamba kotela yete. Pete lo bazi ba bimisi ba kenaye kende kuna na baninga bazo sambela kende ko sambela siko tala bazi na pete yo kende ko sambela. Mais Hérode tozo zongela yo bongo te. Après ba ye pa Hérode Mwanja yi avandi le kola motu Hérode na épée. Hérode koto samba loki. Mon pepe, bapesi mon pepe. Ekubu, bapesi ekubu. Mwela, bapesi mwela. Ayoki na litoi. Mutazo yepsa ye, esprit zo yepsa ye. Ozo kufa. Ozo kufa. Atara. Nazo salani. Ozo kufa. Oh, nani azolo babengi bagad. Nani azao. Azo yepsa nazo kufa. Te moto azato ozo kufa. Pona nini? Obomagi Jacques. Trouble bandit. Nin, olingo sala Petelo ni. Amen. Alinga tala lisuso nini? Azwaya awa. Mama bozoti ke la bandoki. Batamisala mabetao, bakobongwa, likama kobongwa netali yote. Oya kobongwa na bongwa ni wako bongwa na te mamula ye. Amen. Babomi batubona libota na mi. Awa bataki lisu na list. Pe bakidoluka batna mutuya. Bizenga libota bakipaka bangoti. Balukaka mutuya, mutu azama yele, mutu azaboy. Amen. Tozo sala prier to bo matin moi 5 bato mabewana. Oyo bazo détruire mboka na biso, po biso to zala l'aise. Amen. Eso zola na ngai. Amen. Telema to bo banga. O église ni noane bo magabat. Et vos politiques ni noane bo magabat. Amen. Amen. Police ni noane bo magabat. Noko nini wana abomaka ba bomoni ka be église. Église ni wana zote na moto. Et vos koko nini wana asil sili botabe. La fuma ser wana lali. Yotala yeboyi le kola profiter. Alléluia. Amen. To bondela. To koloba 7 fois. Incomparable Dieu. Incomparable Dieu 7 fois. Alingi tango zoloba yango na monde ya teneba yeba keza na nguya na bango moko te koka na nguya nzambe na yo. Amen. Baye bango ke oyo azakati na yo aleki bango. Incomparable Dieu, incomparable Dieu, incomparable Dieu, 7 fois à l'Esprit Saint, grand créateur, les grands défenseurs sauveurs de notre vie. Incomparable Dieu, incomparable Dieu,
incomparable Dieu, incomparable Dieu, incomparable Dieu, incomparable Dieu, incomparable Dieu. Azala incomparable na vie na yo. Yo pe mwana na ye okoma incomparable. Lokola notre Dieu est intouchable, yo pe okomi intouchable. Okotato la koloba cette fois intouchable Père, intouchable Père, cette fois totatoli intouchable Père, intouchable Père, intouchable Père, intouchable Père, intouchable Père, intouchable Père, intouchable Père. Makambo zota to la ndima yango. Amen. Yope ozali intouchable. Amen. Bana na yope be intouchable. Amen. Oya komeka loboko na ye kombo na ye liwa. Amen. Yango tomboli maboko likolo landanga na prière oyo. Loba Esprit Saint grand créateur original. Tokei Esprit Saint grand créateur original. Oya kweisa Pharaon. Tokei Oya kweisa Pharaon. Akweisi Hérode. Tokei Akweisi Hérode. Azikisa banguna ya Shadrach. Tokei Azikisa banguna ya Shadrach. Abebisa banguna ya Daniel. Totatoli Abebisa banguna ya Daniel. Akunda banguna ya Moïse. Encore les saints dieux de tous les saints prophètes. Totatoli les saints dieux de tous les saints prophètes. Les saints dieux de tous les saints prophètes. Totatoli les saints dieux de tous les saints prophètes. Lelo na jeudi à Lelo Ozali les grands lions de ma vie, les grands lions de ma vie, les grands sauveurs défenseurs de mon pays, les grands sauveurs défenseurs de mon pays. Un esprit original ya bomo inangai, un esprit original ya bomo inangai. Oza nyonso ya bomo ipona ngai, oza nyonso ya bomo ipona ngai. Oza sali nanga, oza sali nanga. Oza makasi nangai, oza makasi. Oza ville de refuge nangai, oza ville de refuge nangai. Na ye na nyonso ya ngai, na ye na nyonso ya ngai. Na ye ko se réfugier epai na yo, na ye ko se réfugier epai na maboko na yo mutu akobotola zate, na maboko na yo mutu akobotola zate. Yango na ye ngai na libota na ngai, yango na ye ngai na libota na nyonso ya ngai, na nyonso ya ngai. Sala nanga oyo lingi, sala nanga oyo komisanga oyo lingi, komisanga oyo lingi. Ngana sengi yo lisu na yo ya bonzambe, lisu na yo ya bonzambe oyo emonaka makambo, oyo emonaka ya koleka ba kamera ya mokili, ya koleka ba kamera ya mokili. E contrôler ngai, e contrôler ngai, emona ngai, emona ngai, emona makambo na ngai, emona makambo, emona bitumba na ngai, emona bitumba na ngai. E pesa solution na ba problème na ngai, e pesa solution na ba problème. Nazobima awa, nazobima awa na étoile ya liso na yo, na étoile ya liso oyo ezo contrôler ngai, oyo ezo contrôler ngai. Liso na yo emona ngai, liso na yo emona ngai, emona plan ya banguna na ngai, emona plan ya banguna na ngai. Et traiter ba problème na ngai, et traiter ba problème na ngai. Et pesa solution na ba problème na ngai, et pesa solution na ba problème. Mopanga na yo, mopanga na yo oyo esalaki mosala na nzoto ya Hérode, oyo esalaki mosala na nzoto ya Hérode. Etambola na politique ya Congo, etambola na politique ya Congo. Esala mosala na instrument ya ténèbres, esala mosala na instrument ya ténèbres. Oyo baza contre l'église du Saint-Esprit, oyo baza contre l'église, oyo baza contre vengeance. Epée na yo éliminer bango, epée na yo éliminer bango, epée na yo éliminer bango, epée na yo éliminer bango. Ba traître o bakoti na kata libota na ngai, ba traître o bakoti na kata libota. Pona ko bloquer étoile ya libota, pona ko bloquer étoile ya libota. Epée éliminer bango, epée éliminer bango. Ba mercenaire o bakoti na mboka na ngai, ba mercenaire o bakoti na mboka. Epée éliminer bango, epée éliminer bango. Musique ya politique et panzana, musique ya politique et panzana. Au nom de la parole, au nom de la parole. Église ya ténèbres et kangama, église ya ténèbres et kangama. Au nom de la parole, au nom de la parole. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur, au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Nazana confiance, nazana confiance. Lisu na yo, lisu na yo, miso na yo, miso na yo. Oyo ezali armée monene, oyo ezali armée
etambola na ngai tango komona makambo liboso na ngai o épargne ngai na mystique ya bonzambe na yo mystique oyo ebimisaki Petelo na boloko épargne ngai épargne bana vengeance épargne peuple congolais épargne mboka na ngai na maboko ya ténèbres na maboko ya ténèbres armée na yo et empêchaki Balaam et empêché plan ya ba sorcier ya ba magicien au nom de la foi au nom de la parole loba na biki pe na longi na kambolami au nom de la foi amen. Amen. Kola pambola bino. Amen. Pona lelo tosuki wana. Ofrande na kombo na Yesu. So pasa ina offrande tu offrande. Nazo yamba ndenge na lakati biso. Koyoka yo pe kobondela. Ozan likambo yaka nango o expliquer. Okendaka na ba problème te. Bandeko bazolanda biso soki baza na ba requête de prière batindi ekosunga pe ekozala malamu mingi. Amen. Amen. Kosenga ezali mabe te, tokosenga na bana vengeance basunga ko contribuer po tozanga te mbongo kofutela esika tozali kosambela. Dimanche tozali awa na une grande prière yakana libota na yo awa ekobosa na te programme na biso ya mercredi na 11h. Amen. Amen. Mama Regine, Mama Jeanne, na Mama Suzanne, na Mama Tete. Samedi oye déjà ne lamba na yo kolata bino bat bokosa l'intercession ya samedi na butu ona pour préparer kilte na biso ya dimanche. Amen. Amen. Et pour ça les makabongo tokoponaka bato pona ba programme ya prière et la pona permanence. Le sambo na bino nzambe amimonisama. Amen. Nzambe apambola bino pona lelo tosuki wana ozali kamba osolola otikali. Tokende wapi pasie mawae oh kona nini la vie pasie mawae kona nini Kongo pasie mawae kona nini liwa pasie mawae kona nini la vie pasie mawae kona nini Kongo pasie mawae kona nini liwa pasie mawae loi et Sili, grâce et Sili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam au salanayo. Oh kende disait passier mawa, na politique passier mawa, na Kinshasa passier mawa, poubelle tondi passier mawa. Oh. Il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, oh, liwa pasie mawa, oh, liwa pasie mawa, papa kei pasie mawa, mama kei pasie mawa, oh, papa kei pasie mawa, mama kei pasie mawa pona nini yango mai na miso bana na nzambe ekoma ka poisson na kan ya bangula
Bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te, ya koluka ba raison. O biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. Awe zana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh, merci. Gloire. Oh esprit, tout cette puissant. Okendero pampasi mawa. Ozonga na Afrika mpasi mawa. Na Amerika mpasi mawa. Na Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée ya vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi oh ezo changer. Pasi kende na camp ya ba mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan kangola bana ya vengeance mawa. David liboso na Goliath bala mpasi mawa. Akenda iteka kana maloba oboyiko bala mpasi mawa. Mais akenda kina maloba pe na libanga ya Goliath mawa. Bana na Nzambe mama baleli mpasi ba changer ndenga kobunda bitumba na bango. Papa baleli mpasi mawa. Andimi baleli mpasi mawa. Ona nini yango Mawa.